Nzambe ewo ewo abotuakuwadi. Ah, eh, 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 Kamale story avec Trésor Lisungila veut dire ah, oyo ya bino Trésor Lisungila oyo bolela ye partout na ba film ya kitoko oyo ye asalelaka bino, oyo eza troisième partie ya film na biso Aza Demon. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Tomonaki mwana oyo ayaka kopesa liboma oyo kisi. Biso moko tomonaka déjà na deuxième partie ndenge ezalaki, parce que liboma oyo aza papa na ye. Lere misu ya banzambe kaka ayebisaki eke te liboma oyo aza papa na ye. Mbala moko ekóma kopesa ye mawa, heure nyonso akóma koya kotala papa oyo. Yango amemela ye kisi mpona komela, parce que abandaka kobela. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Tomonaki miso ya banzambe alobeli mwana oyo kete prépare, kende ose préparer, napesi yo 2 jours okanisa mpona kokende koluka matiti wana na kati ya zamba mpona koneutraliser mama na yo na mabe nyonso oyo ye azosala na kati ya village oyo. Tolanda film na biso ndenge ezokende. Awa ye abanda komelisa liboma mai, soki kisi toyebi te. Biso moko tomonaka déjà place oyo na deuxième partie. Tozongisa nsima moke parce que baoyo balandaki te bamekaka même na koyeba mwa ndambo. Tolanda ndenge film na biso ezokende. Balobi bos'abonner, bos'abonner massivement na chaîne YouTube. Obeti kaka Lisoro TV, obeti kaka Lisoro HD TV, os'abonner parce que olandaka mpe lisusu bafilm mosusu kuna. Soki kote oyo omonaki bapartie mosusu te, na chaîne YouTube kuna okolanda bapartie oyo omonaki te. Obeti kaka Lisoro HD TV, ekobimisela yo mbala moko. Os'abonner mpe otali lisusu bafilm kuna. Awa tomonaki liboma oyo, mwana oyo nzoka aza mwana na ye. Mama wana atikala jamais koyebisa mwana oyo ke te liboma wana azala papa na yo. Mwana ye moko asali barecherche ya découvrir. Eza vraiment facile te. Oui, nayebi. Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Tala, pardon, mwana mwasi. Je ne peux pas dormir ici toute seule. Okoki kolala awa yo moko te, il faut ya epa na ngai kaka te. Tala, komitungisa te, naza malamu awa. Awa eza epa na biso. Naza vraiment na, pardon, mwasi na ngai. Nayebi ke obanga te, mais tala, naza vraiment ozala ata pembeni na ngai. Tala, komitungisa te, nazala malamu. Ah, veut dire awa ye alobeleki te, il fallait pas olala. Ah, ok, problème te. Nabi nakozala kasi awa na yo te, ozala mpe awa te o te. Oyebi ke eza vraiment nano abomination na kati ya village oyo ke mwana mwasi, mwana mobali aya avanda epai ya mwasi isoma. Ndenge nini yango heure nyonso tradition, tradition na kati na biso? Tala, nayebi faut batradition wana, il faut totika yango. Tala, bonheur na yo eza priorité na ngai. Oyebi nini ekosalema? Egioma, tolanda nini ekosalema. Ha, ok, ok, tala, nazoya kasi na yo. Toke kasi epa na yo. Ok, tokende. Zela, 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 il faut nakanga kasi ndako. E nini ekosalema awa? Ye alobi ke te, okotikala awa te, il fallait okende, tokende, ozala epa na ngai parce que naboyi ozala mawa mawa ti ndenge baparent na ye bakufi, atikali ye moko. Ndenge ye alalaka ye moko eza te, bakendaka kaka na ye. Veut dire mama abimaki, atali humeur ya mwana na ye, amoni eza malamu te. Nini ekosalema? Nini yango ovandi boye, mwana na ngai ya mwasi? Mama, tolanda nini ekosalema. Nini yango ovandi kimia boye? Tolanda nini ekosalema, bana ya mokili mobimba. Problème na yo eza nini? Tolanda awa mama azotuna. Mama, naza vraiment désolé. Na kati ya village oyo motu moko te azolobisa ngai, motu moko te azopusana pene na ngai. Nde yango omoni ngai navandi mawa boye. Mwana na ngai ya mwasi, tolanda mwana na ngai ya mwasi. Awa mama azobengaka ye. Nini ekosalema? Alingi alobele nini yango? Juste, tala, biso toza vraiment isolé te. Tala, eza kaka ke bato bazobanga kosololisa yo mpona pouvoir oyo ngai nazozala. Eza malamu mpona biso. Tala, okomesana nango, mwana na ngai ya mwasi. Eza malamu, nazosala kaka ndenge olobi. Mwana na ngai ya mwasi, vidi mwana aza na secret, azoboya koyebisa mama na ye parce que soki alobi, mabe ekozala. Awa oyo azolela nini yango lisusu? Nzambe na ngai, mama oyo azolela nini yango lisusu? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Ye mpe azalaka mosalisi, ye mpe asalisaka bato. Azolela nini yango? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Mama oyo azolela nini? Ekosalema mwana na ye autaki. Bon après-midi, mama. Merci. Ya kovanda. Mama, tolanda nini ekosalema. Nabi yaka kovanda. Alobi yaka kovanda mwana azongi koluka kaka bakisi nde basalaka mama ne abengi yaka kovanda elingi olakisa nini tolanda nini kosema mama eh? Eh, ndenge nini yango vi na yo nyonso ezalaka epai ya mwana na yo ozolela nini yango lisusu nini yango mama ah, mwana azotuna mama mwana azotuna mama na ye mama asimbaki ye mama nini e e naza sacrifie basacrifie ngai e nini ekosalema na kati ya filme na biso eh, eh, ni, na ndenge nini yango makambo ozoyebisa ngai nzambe na ngai tolanda nini ekosalema alobi mama alobi ye aza sacrifie ye moto basacrifie ye nini ekosalema na kati ya filme na biso mwana mama nini ekosalema te nazondima nazo te okoki kosala makambo wana eh, eske eza nini yango Tala nini yango vraiment nga nazo ndima te ke yo mutu okoki kozala yo mutu okoki kozala sacrifier ba sacrifier yo pona tala ngai nakoki kondima te ba sacrifier yo pona makambo wana ADZ aza na yo e nini ekosalema hein tala yo nde basengi mission bokende na mabele ya, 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 na, na mabele wana ya banzambe mpo na kokende koluka matiti wana mpo na koya kolonga ezewai Ye nini ekosalema na kati ya film na biso yo il fallait ozala wana po bozala accompagné eh, ya trois personnes hein tolanda eh, mama eh, wana eza sacrifice te tala okoki kolela te eze, eze wei akozala kaka moto oyo tokolonga ye eza facile te mpona kolonga ye hein mama tala tika kolela tala Po ngai na, nakende, nakende ko sacrifier vie na ngai kaka mpo na makambo moko ya malamu. Mama, kolela te. Tala, tokozonga ya bomoi. Tala, Nzambe akozala na biso. Te, nayebi ke mwana na ngai makambo nyonso ezala malamu. E bana ya mokili mobimba, Tresor Lisungila ye aza wana mpo na kosepelisa bino. Mama azolelaka mwana na ye. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Awa tomonaki mama azolela abike te. Mm. Mwana na ngai oza sacrifie balobi yo nde sikoyo moto efale okota mama tika kolela tika kolela mama eza mpo na bolamu na biso nyonso nini ekosalema na kati ya filme na biso bana ya mokili mobimba Tresor Lisungila mwana ya mama Fura ye aza wana mpo na kosepelisa bino awa mpe tomonaki misu ya banzambe ye wana azoyaka malembe malembe laweli laweli oyo banani yango lisusu oyo ba chasseur bango mpe bazokendaka chasse ndenge ezalaka e bamoni miso ya banzambe bango bakendaki mwa mopanzi nini ekosalema bazolekisa na bapesi ye mbete eh, miso ya banzambe topesi yo mbote vedi atelemi eh, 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 banzambe bazala na bino eh, merci merci vedi bango bapesaki ye mbote mpe bango balingi bakende ye atelemaki atali nini ekosalema Vedi alingi akende nini esali ye makolo eboyi kokende banzambe elobi nini yango eh, boya nanu vedi abengi bango nabi boya nini ekosalema awa miso ya banzambe abengi bango nzambe na ngai nini ekosalema na kati ya filme na biso alingi akende makolo eboyi nini ekosalema bana ya Kinshasa pe ya mokili mobimba tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention Tala, nalingaki naleka kasi molimo na ngai vraiment esali mabe. Naza na besoin na bino lelo boya na temple na ngai. Eza vraiment makambo moko très important. Ee, awa ye alobeli bango ke nalingaki naleka kasi makolo eboyi yango nabengisi bino na temple na ngai lelo. Eza vraiment makambo moko eza très important, il fallait boya. Nayebi te o, nayebi vraiment te eloko abengeli biso. Hein, tolanda nini kosalema tala nayebi vraiment te eloko nini yango vraiment mpo na nini yango abengi bato mosusu te kaka biso hein, tolanda nini kosalema ee tolanda na kati ya filme na biso anoka eh, tokende toyeba eloko nini yango alingi eza kaka moyen malamu oyo biso tokoki kosala yango wana ifale kokende koyeba eloko nini yango ye azobengela biso tokende nano chasse eh, eza eh, na voyage moko na mabele eh, ya, ya banzambe yango nabengisi bino awa ee tolanda nini ekosalema eh, eza mpona eza mpona problème ya makambo oyo ezoleka na kati ya village oyo bon nazo comprendre vraiment te ndenge ozoloba meme nga mpe nazo comprendre te ozoloba biso na baparabole vedi miso ya banzambe ye atelemaki ah, bango balobi tozo comprendre te eloko nyonso oyo ozoloba na biso lobela biso malamu toleka na koyeba Nini ekosalema? Tolanda awa, ye atelemi sikoyo. Tala, tala makambo nyonso oyo Ezewai azosala na kati ya village oyo. Azo menacer village oyo nyonso. Mais bino bozomona. Oui, miso ya banzambe, tozomona yango. Hein? Tala. Tokoki kondima te ke nyonso oyo ozoloba nabi mpo na makambo wana nde naponi bino mibale mpo na makambo ya Ezewai. Eh, Ezemo, tolanda. Eh, yebisa biso eh, mpo na nini yango obengisi biso mpo na makambo ya voyage oyo bino bozokende na kati ya villa, na kati ya, ya zamba wana na mboka ya bawei nde bozokende oyoki nde bozokende na Daisy tolanda we bozokende na ye ee eske eh, ye mama na ye akondima ye akende oui ye vraiment aza na besoin ya, ya royaume oyo ezala malamu yango ye mpo andimi akende na voyage wana ee vedi tokende kaka oyoki tondimaka tokende nini ekosalema na kati ya filme na biso bana ya mokili mobimba ezemo eh, tala ndenge yo misu ya banzambe olobi Makambo nionso oyo olobi biso tondimi tondimi tozala ba volontaire pona makambo wana naza vraiment ravi pona komona bino ndenge bondima et na deux jours tolanda nini ekosalema hein bokozonga awa lisusu eh, pona ba fortifier bino pona kokende na voyage wana bokoki kokende eh, merci eh, miso ya banzambe E veti ye alobeli bango après deux jours bokozonga awa pona kosala bino bikelakela po bokende na zamba ya baweyi na mabele ya baweyi kokende koluka matiti wana pona kolonga eze weyi oyo azotungisa milimo ya bana ya village oyo. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Awa ye aye kobetela mwasi na ye lisolo awa bango wana bavandaki likolo ya nzete na kanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Tala nazokende kaka voyage wana eh, pona kolonga tozokende ngai na Izuma eh, nazo comprendre vraiment te voyage wana eza pona pona but nini tolanda eza na matiti moko il faut kokende kozwa yango na zamba ya maléfique eh, pona kolonga Ezewei na makambo nyonso oyo azosala oh tolanda eh, eza bongo eh, eza solo ah, nini kosema Eh, mpo na nini yango eh, bake na analyse te me na ye mpe aza na kati ya voyage wana na ye mpe e abi mpo na nini kokende na moninga elingi kokanisa ke ye moko mpe aza na besoin asilisa mama na ye oui e nini kosalema atolana mpo na nini eza vraiment eh, occasion malamu mpo na ngai mpo na vengeance oui ngai mpe il faut nasala na vengeance na ngai epai ya ezewai e mwana mwasi abi ye mpe eza occasion mpo asala vengeance na ye e veti mobali atelemaki nazo comprendre te hein tala nani biso toza na besoin toke tosala effort toluka biso toza na problème toluka ndenge tosilisa tala ngai naza na besoin ngai naboma mwana na ye mpo mwana na ye mpe mama na ye mpe ayoka ayoka motema mpasi oyo ngai nayokaki mama alobi kete moto azosala ke aleka na koelimine mama na ye mpo tozala na kimia yo oza na besoin susu oelimine mwana tolanda awa ekomi na deux choses tala nakosala yango te e nini ekosalema na kati ya filme na biso kosala yango te oyoki yango malamu nabi nakoboma ye te nini ekosalema okoboma ye te tala nakoboma adz te nini ekosalema awa mwana mobali oyo alobi ke ye akoboma adz te tala soki oboma ye te esili entre ngai na yo e isioma nalobi nazongi epa na ngai isioma ye alobi ke aboma mwana ya mama wana ya motema mabe ye alobi ke te mwana mama wana ye aza na programme ya voyage mpo tokende na, na mboka wana ya ba ya bawei mpo na kokende koluka matiti wana mpo na kosilisa makambo oyo mama na ye azosala na mboka me ye olobi lisusu toboma ye ndenge nini yango na mobali na ye mobali alobi ke te nakoboma ye te ye alobi soki oboma ye te tokabwani nga na yo esili nini ekosalema oh tolanda adaizi eh, ndeko na ngai vraiment ya makila eh, ozokende wapi eh, nazokende tala enemi eh, ndenge nini mama reine aza nini eh, aza malamu avandi kuna d'accord tala nakoya kuna kala te soki nauti kote nazokende eh, tala nabi lobele vraiment nazala kuna eh, nini eh, na ngai mpe tolanda nini ekosalema eh, eh, mpo ngai nazalaka na yo mpo na nini te ngai fo naya na yo tala zamba wana eza mazamba moko ya mabe tokokende na yo hein? oyo nazo comprendre ke voyage wana eza voyage moko ya liseki te tokozala na yo pardon hein? Tolanda nini ekosalema ok soki mpe oexiste kaka malamu kasi tokokende na biso awa ye mpe alobi akokende kuna mpe bazwi de yaya seke bakomi lokola 4 nini ekosalema na kati ya filme na biso he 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 bana ya mokili mobimba. Trésor Lisungila atielaka bino ba film ya kitoko mpo na kosepelisa bino partout na monde entier oyo bolandaka ye, bisika nyonso oyo bolandaka ye. Adobe, tolanda nini ekosalema. Adoma vedi awa oyo aye koluka moninga na ye Adon eh, anuka nini ekosalema. Ah, tomonaki bango oyo nakanisi ke eza malamu. Oui, naza malamu. E eh, oyebi ke eh, tala, tondimi tâche wana. Tala, tondimi kaka saki to réfléchir avant. Tondimaki mpo na nini, eh? Anuka, tolanda nini kosalema. Tala, tala ngai, soki baparents na ngai bakufa mpo na ezewai, ngai mpe naza awa, nazondima makambo wana, nakokende yango. Oyebi ke biso tokoki kondima kaka bongo te avant ke to réfléchir. Ezalaka bongo, hein? Eh, biso tondimaki déjà, tokochanger lisusu eloko te. Tala, toza nano na ngonga, tokoki mpe kochanger. Ye alobi tokochanger te, mais ye alobi eza nano ngonga, eza nano ifale tochanger. Anuka, tala, zala mobali. Tala, nasi nazwaki déjà décision na ngai, nakozonga nsima te. Naza Lumumba te, nazokende kaka liboso. Tala, tala, toza biso mibale, hein? Il faut kozala mayele avant ya kondima likambo, il faut koréfléchir. Tala, moto oyo akufa na oyo aza na bomoi, biso baoyo totikali nde toza na bomoi, tokosala histoire. Eh, na comprendre nyonso ozoloba, na comprendre. Anuka, eh, tala, ngai mpe nakokende ndenge yo ndimi. Tala, lobi e vedi, tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Moninga ne aye kolobake mpo na nini bayebisi biso kaka makambo mbala moko mpe tondimi? Ebongaki to réfléchir nano avant ke tondima kondima makambo wana. Eh, mama, eh, mama, bakisi oyo osala oyo ezala mpe bakisi mpe ya pasi ya kobota? Abi oui, nyonso eza malamu, mwana na ngai, nakolakisa yo bamatiti nyonso. Masolo ya mama na mwana kaka ndenge ezalaka, bino moko bozoma idioma idioma. Eh, wana nkombo na ngai babenga Adaize. Tolanda nini kosalema. Naza kotoyo ye ee veti awa, esengo na esengo kaka. Adaize na moninga ne, moninga na ngai ya mama moko vedi Adaize. Eh, bon après-midi mama. Eh, naza malamu, boye bolamu, eh, eh, nabi yo vanda kuna, vanda kuna, ngai navanda na mama na ngai. Eh, eh, eh. Esengo kaka ndenge ezalaka. Bon après-midi mama. Eh, mama, naye kopesa yo eh, merci na ndenge opermettre eh, eh, Joma accompagne nga na voyage na zamba ya magnifique wana. Eh, tala, nalobelaki, nasololaki na esemo mpo na makambo wana na. Tala, alobi bino mibale na bachasseur mibale ya village bokokende. Hey, veti bango basepelaki. Abi bakokende bango mibale na deux chasseurs ya village. Hey, mama, eza vraiment malamu. Eh, est ce que mama na yo nano asentir eloko moko te? Te, apozaki nga question moko, eh, mais navandaki na nga kimia, nazwaki na ye kaka rôle moko ya malamu. Tala mama, komitungisa te, tokokende na mabe, tokokende na zamba wana mpe tokozonga. Toyebi ke banzambe ya mabele na biso bakobatela biso. Eh, tika nga nasunga bino. Eh, d'accord, sunga biso awa kaka ndenge ezalaka, bino moko bozomona na kati ya film. Tellement ke mama na ye aza matata koto, azwi mwa esengo moko boye. Nini ekosalema? Eh, contacter l'homme sans limite, le prophète Kamale Kalamai Noël, mpona baproblème na yo. Eh, balobi mosali ya Nzambe ya nguya, ye ayambaka chaque mardi, jeudi na dimanche à partir ya 5 heures ti 8 heures. Mosali ya Nzambe ayambi yo, adiagnostiquer mpo na yo mpe omoni loboko ya Nzambe na nzela ya mosali ya nguya lokola prophète Kamale Kalamai Noël, parce que bato ebele bazotémoigner, bazopesa batémoignage na église Deli oyo Nzambe azosalela bango na nzela ya l'homme sans limite, le prophète Kamale Kalambai. Eh, nalobi moto nyonso oyo aza na besoin akóma na église Deli, babi église Deli ezwami na Kimbangu 1 sur 34 rue numéro 30 na commune ya Kalamu. Eh, wana okomi na église Deli, koma wana moto ya liboso mardi, jeudi na dimanche à partir ya 5 heures ti 8 heures. Mosali ya Nzambe ayamba yo, adiagnostiquer mpo na yo, omona loboko ya Nzambe. Awa yaya oyo akomi na ye kaka kandakanda, azoraisonner mwasi na ye, bakabwani na ye, parce que mwasi alobi ke te, ngai soki oke voyage wana, efale oboma Idezi. Soki obomi ye te, ngai na yo esili, parce que mama na ye, eh, mama na ye abomaki baparents na ngai. Ye alobi ke te, nakosala yango te, nakosala yango te, nakoboma ye te, parce que ye andimi kutu kokende na zamba wana mpona koéliminer mama na ye. Ndenge nini ngai nakoboma ye? Mwasi alobi ke ah, soki oboyi, tikanga, kasi ngai nalingi na ngai lisusu te. Awa ye azosalaka mosala, azolelaka. Nini ekosalema? Bana ya mokili mobimba, avandaki azolela. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Ye wana avandi na kati ya zamba azolela. Asali mosala avandi azolela azokanisa nini? Ba parents bakufi, ye na mobali lisusu pe bazoyokana te. Nini ekosalema na kati ya film na biso bana ya Kinshasa pe ya mokili mobimba? Un Tresor Lisungila alobi moto nyonso aza na besoin Tresor Lisungila akoti na groupe WhatsApp. Komela Tresor Lisungila na numero na ye, lobela Tresor Lisungila akotisanga na groupe WhatsApp, nakotisa na groupe WhatsApp eh. Olanda mpe bamakambo mosusu kuna ndenge baninga mosusu balandaka esala bien. Ah, tomonaki mwana mwasi na kati ya zamba azolelaka na ye kaka mawa oyo wapi bapara bakufi en plus mobali mpe lisusu he he balingi batika na ye na mobali. Nini ekosalema na kati ya filme na biso bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba? Wana tomoni mobali na ye azoyaka nsima malembe malembe. Nini ekosa isioma vedi nini ekosalema? Alingaki asimba ye akendaki na ye Isioma ye pe alandaki ye azuaki Isioma veut dire ye kanda na kanda awa ye akomi na ye kaka kanda na kanda bino moko boyebi ka ndenge ezalaka bolingo hehe soki eh, moto azolanda ye ka ndenge ezalaka Isioma ye pe azokendaka azoboya kondima nini ekosalema ye wana azolandaka ye malembe malembe ah yaya alobi kete ah alingi nini yango au juste alandi ye kaka ah, motema esimbaki te nini ekosalema na kati ya filme na biso tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention isioma veut dire toyebi nzela oyo malamu nzela oyo nde place babomelaka bapara na ye yango oyo ye azoyaka na kanda kaka malembe malembe nini ekosalema eh, zela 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 tala nakosala sikoyo oyo olingi nini ekosalema alobi ye akosala oyo ye alingi Tala, soki osali yango nde ngai nakosepela. Ee, tolanda nini ekosalema. Nayebi ke nyonso oyo ekokoma eh, ekozala mango, ekozala malamu. Tala, mpo na nini yo sikoyo oboyaki mbala ya liboso? Ee, tolanda, ah, yo ezokanisa isioma. Tala, na, na realize sikoyo makambo nyonso, nalobaki ke nakosala yango te. Tala, nayebi, naza na esengo na koyoka ke il faut osala yango mpo na ngai. Hein? Soki osali yango nakosepela. Nini ekosalema? Tala, nazalaki navandaki nakanisaki mingi mpo na yango. Mpo na nini sikoyo osalaki oboyaki koyebisa ngai yango ntango tozalaki na yo? Awa kaka ndenge ezalaka. Eh, merci bolingo na ngai, nakosala yango mpo na yo. Nakozonga na, nakozonga ya bomoi mpe nakozala na yo, tokozala na yo libela na libela. Ee, vedi tolanda awa lelo mokolo yango yango yo. Mokolo ya preparation ya voyage mpo na kokende na zamba ya Malefique, place oyo matiti oyo ya ko neutraliser mama oyo ya motema mabe oyo ezali awa lelo mokolo ya ceremonie ya suka mpo bakende veut dire awa le grand Ezemo miso ya ba nzambe ye abandi ceremonie na ye mpo bato oyo bakota na zamba ya Malefique. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Tolanda film na biso ndenge ezokende avec beaucoup d'attention. Bana ya mokili mobimba, bana ya Kinshasa, Trésor Lisungila mwana ya mama Fora ye aza wana mpona kosepelisaka bino na ba film ya kitoko oyo ye asalelaka bino partout na monde entier. Awa tomonaki kaka bikilakila miso ya banzambe azosala mpona bato oyo baleka na kokota na zamba ya Malefique, place oyo arbre wana ezozala matiti wana ezozala matiti ya koneutraliser mpe kosilisa mama ya mwana oyo. Mama ya mwana oyo kuna naza te monoko ya mboka bana ya Kinshasa nazozala kuna te kuna naza te azobetaka kaka monoko ya mboka take bino nyonso boza bana ya mboka oyo bino boza bato oyo boza propre nzambe andimi bino nyonso bokende na zamba wana e azongi lisusu azongeli biso lisusu nzambe na ngai Nini ekosalema awa tozomona ye azokota nzambe aza na bino ah azongi na biso oh tala bino ijeni waya nyonso eza awa ya bino bobatela bana na bino botika bango te awa tomoni bazosaka vedi bikilakila ebandi bikilakila ebandi nini ekosalema na kati ya filme na biso Bikilakila ebandaki Nzambe na ngai Bikilakila ebandi Nzambe na ngai nini ekosalema Mama ya mwana wana ye aza na pouvoir pe aza na nguya makasi aza na nguya vraiment makasi mama ya mwana oyo eske makambo nyonso oyo bazosala ye azomona yango te nini ekosalema awa filme na biso eza tellement kitoko le grand nganga azosalaka ba incantation azosalaka makambo na ye mpo na bana oyo baleka kokota Bino bozwa simba eloko oyo apesi ye like nabi buka yango hein nalobi bobuka panza maki wana na se soki bokatisi kaka zambe wana ntango bokatisa zamba wana ekozala lisusu na garantie te oyoki. Nini ekosalema awa? Azopesa bango ndenge ekozala. Zela, ndenge nini ke biso to akodécouvrir, ndenge nini ke biso toza na voyage? Akomona nyonso oyo, akomona ye, amona nyonso. Tala oyo ya mbala ya suka. Est-ce bino bozozala wana? Moto nini yango azosala awa mpo aleka na koneutraliser voyage oyo? Moto batalani, nani aza mpona koneutraliser voyage oyo? Batalanaki, nini kosalema? Moto akoloba aza te. Nani? Nga naza prêt, naza prêt mpona voyage, naza prêt mpona voyage, naza prêt mpona voyage. Oyo alobi naza prêt mpona voyage, mosusu alobi naza prêt mpona voyage. Nini ekosalema? Bango nyonso bandimi. Tala, banzambe ya mabele na biso baza na bino. Nani aza na question? Ngai, moto na mayele, ndenge nini sikoyo nzela sikoyo nani akolakisa biso? Tala, motema na bino ekolakisa bino nzela. Oh, abi motema na bango ndenge ebanda olakisa bango nzela. Atuni bango siko, bango batuni eke siko nani yango banda olakisa biso nzela? Banzambe ya mabele na biso bazala na bino. Oui, bazala mpe na yo. Aye, botelema na miniti oyo, bokende, bokende, bokende mpe boya na matiti ya bomoi awa mpona koneutraliser. Nabi bokima, nalobi bokima na lombangu. Vedi nalobi botelema te awa, mabe ezokota na kati ya film na biso. Bana ya mokili mobimba, le grand nganga ye wana alobeli bango ke te, bokende. Bango batuni eke siko ndenge tozokende, nani akobanda kolakisa biso nzela? Alobi motema na bino moko nde ekobanda kolakisa bino nzela. Seke ezalaka soki baraisonner boye, bake vedi bango bamonaki bazwa, vedi bango mwela, bango bakotaki na kati ya matiti. Nde kosalema, bango bazoyela bino te, bango bake makambo mosusu. Bana ya mokili mobimba, awa mbangu ebandaki na kati ya film na biso. Bango wana bazokimaka mbangu zamba oyo. Film oyo eza tellement kitoko. Aza démon, troisième partie. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema awa? Tomonaki baoyo babandaki koya. Ntango bamoni bango bazoya, mbala moko bakoti na zamba. Balobi bos'abonner, bos'abonner massivement na chaîne na biso Lisoro HD Télévision mpona kolandaka bafilm oyo kuna ekozala malamu. En plus, bos'abonner mpe lisusu na page Facebook. Obeti kaka Lisoro HD Télévision na page Facebook mpo bolandaka mpe lisusu bamakambo mosusu na Facebook, ezala malamu. Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino partout na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino na mokili mobimba. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema? Ajez vedi amoni mwana na ye na kati ya makambo oyo. Ye amonaki mwana na ye, mama oyo amoni mwana na ye. Nini ekosalema na kati ya film? Ozokende wapi yango boye? Vedi atindaki, alingi atinda boye, eloko na ekwei. Nini ekosalema? Pouvoir mosusu bango bakomi nango. Ezemo vedi ye agangi, ezemo nde asali makambo oyo. Ah, nini ekosalema? Mabe ekoti, bitumba ebandi sikoyo. Film oyo eza mabe. Ye amoni mwana na ye, abi azokende wapi yango boye? Ameki kosalaki abwakela ye pouvoir, kasi esimbi te. Nzete na ye ekweyaki na se. Mbala moko abeleli ezemo, alobi ke ezemo moto asali makambo oyo. Awa eza kaka mbangu na mbangu. Nini ekosalema? Babisaki bango bakima mbangu ti bakokatisa. Tala, eza suka, eza suka, eza suka, eza suka. Kuna naza te, monoko ya mboka kuna naza te. Akomi kobeta lopoto ya mboka. Nini ekosalema? Bana ya mokili mobimba, keba. Ezewoi déjà amoni makambo nyonso osali. Tala, nalobi banzambe babatela bino, banzambe babatela bino ntina suka. Ndenge bozokende, bokokende mpe bokozonga, bokokende mpe bokozonga. Kuna naza te. Awa azobelelaka baincantation, bino moko bozomona. Balobi Trésor Lisungila aza wana mpona baproblème, mpona baentreprise ba na bino, publicité. Vedi babeti ye eloko, babeti ye mpe azongisaki ya ye. Nini ekosalema awa? Tomona le grand nganga ye wana, babetaki eloko, ye mpe azongisaki ya ye, ye asimbaki mibale. Nini ekosalema? Vedi akotisaki milimo, ye akotisaki milimo ebele na nzoto na ye. Awa se protéger. Vedi ye mpe abwakaki, ye mpe abwakaki. Oyo ekomi bitumba ya molimo sikoyo. Film na biso Aza démon, troisième partie yango oyo ezokende ndenge nini mpe ekosuka ndenge nini? Awa bitumba ya milimo. Ah, ye mpe abwakaki. Nini ekosalema? He he he, bitumba eza tellement makasi na kati ya film oyo. Bango balobi ifale bakende. Vedi awa ye azobunda kaka, bitumba ezobundama awa. Ye kuna azobeta ezemo, vedi ye kuna azobelela ezemo, azobeta, azotinda moto kuna mpe ezemo azozongisaka. Ye mpe azobeta, alobi nalobi aza nguya. Alobi aza nguya, vedi ye azotindela Ezemo moto. Ezemo mpe azobunda awa bitumba kaka, ye azotindela Ezemo moto. Abi okolonga ngai te, okolonga ngai te. Bitumba ya Ezemo na Ezewei azongisi yango. Ha, ha, ha. Bana ya mokili mobimba, Tresor Lisungila aza mpona kosepelisa bino na film ya kitoko. Eh, na bitika ngai. Awa kaka nde ezalaka ba fille bazoya na village, ba matiti na village oyo, mboka oyo kisi na kisi, ba matiti ya bokoko eke ezongi. Tala na bitika ngai yo. Nalingi na ngai buzoba te. Awa pe bango bazoya kaka mbangu. Bango baza na besoin, destination na bango eza ke na zamba ya Malefique wana bakende kozwa matiti wana oyo ekosala ke esilisa mama oyo ya motema mabe ya village oyo. Vedi bango bakatiaki na lombango, vedi bango bamonaki, eh, vedi bango babwakaki mbango ebandaki hewe. Est-ce que omoni, omoni makambo oyo? Vedi siko bino bozokimela nini? Bakotaki na zamba. Vedi awa bitumba aza makasi, aza makasi, aza makasi. Azoloba Ezemo aza makasi me zika sikoyo. Awa nini yango lisusu? Tozomona moto ezotambola bipai nyonso. Tozomona kuna ba incantation bango bazosalaka, bazobunda, ezokoma ti na zamba. Nini ekosalema na kati ya filme na biso bana ya mokili mobimba? Tresor Lisungila mwana ya mama Fura aza wana mpo na kosepelisa bino. Awa pe tomonaki Ezemo ye pe alembaki te, bitumba kaka parce que a proteger bato oyo. Veut dire Ezemo asalaki nini? Awa mabe ezokoma kaka na film na biso. Zamba pe yango wana bato bazokendaka kaka. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Balobi Apotre Benjamin Mutayi, Apotre Benjamin Mutayi, papa ya bana ebele, zwa ba mbote bisika ozolanda Tresor Lisungila apesi yo ba mbote bisika nyonso ozolanda ngai. Tolanda film na biso ndenge ezokende pe ekosuka ndenge nini. Nalobi Tresor Lisungila aza na vedi, tolanda libulu ebimaki, bango bamonaki, hey, zela zela, vedi libulu ebimaki, nini ekosalema? Vedi nyoka abimaki na kati ya libulu, bango babangaki nyoka ye wana abimaki na kati ya libulu, nini ekosalema? Eske ye wana atalaki bango, nini ekosalema? Akomi kotala bango. Nzambe na ngai, film na biso eza tellement kitoko. Abimisi nini? Tolanda nini ekosalema. Ye wana abimisaki maki, apanzaki maki wana, vedi nyoka wana azongaki, vedi mabele ekangamaki. Nzambe na ngai, tolanda film na biso ADZ. Tolanda Ezeme alobaki, alobaki ke il faut pasola maki wana, il fallait ke tokatisa. Ndenge nini yango opasoli yango awa? E tolanda bakomi kosala coopération ebandi. Tala, okoki kofungola monoko te po oloba, zala na kimia. Nini ekosalema? Tala, est-ce que okoki kozala vivant? Est-ce que tala, yo okoki ko makambo oyo balobelaki osala osali yango te? Tala, oyo asali eza eloko ya malamu. Ezemo alobaki ke topanza, topanza yango na awa te. Alobaki ke topanza yango na eloko nyonso ya mabe ekozala, aza na raison. E nini ekosalema? Ye apanzi yango mpo amoni ke nyoka wana abimelaki bango, nde ye apanzi yango, apanzi yango pamba te. Tolanda ndenge film ya biso ezokende. Telema tokende. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Film na biso eza tellement kitoko, bana ya Kinshasa pe ya mokili mobimba. Awa bango wana bazokendaka kaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito. Tozomona kaka bambangu. Kotoyo pe mama ya motema mabe ye atikaki te. Ye na ba demon na ye, soki na ba nani na ye, ba disciple na ye bazosalaka kaka mosala na bango. Moto pe ezotika te, ezopelaka kaka. Bitumba eza makasi na kati ya film oyo. Tolanda ndenge film na biso ezokende. Ezemo aza makasi, Ezemo aza makasi, Ezemo aza, aza makasi. Awa ye pe azolobaka lobaka kaka. Tolanda film na biso ndenge ezokende, ekosuka ndenge nini? Bana ya mokili mobimba, Tresor Lisungila aza wana pona kosepelisa bino na ba film ya kitoko oyo ye asalelaka bino partout na monde entier. Tolanda film na biso ndenge ezokende. Nalobi moto nyonso aza na besoin na kotia na groupe WhatsApp ekomela Tresor Lisungila koto oyo pe makambo ezosalema kaka bitumba na bitumba. Ezemo miso ya banzambe na Ezewoyi bango baza kaka bitumba na bitumba. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Awa tozomona kaka bitumba na bitumba. Vedi mabe ezozala, ah, vedi ye pe koto akweyaki, vedi akweyaki, aza, aza vedi tolanda alobi aza makasi. Ezemo aza makasi, Ezemo pe akweyisaki ye. Bango bakomaki na mai oyo. Bakomaki na mai, eske bakokatisa mai? Tolanda na kati ya film na biso soki bakokatisa. Balobi Tresor Lisungila aza wana pona ba problème na bino, ba publicité ya maison na bino, ba publicité ya boutique na bino, ba entreprise na bino nyonso. Komela Trésor Lisungila, yo mpe obanda koyamba ba message mpe ba appel ndenge ba entreprise mosusu eyambaka. Komela Trésor Lisungila, basalela yo mpe publicité, so marketing ya maison na yo, ya makambo na yo na kati ya film nigérien na biso. Yo mpe omona makambo ndenge baninga mosusu bamonaka. Yo mpe oyamba ba message, omona mpe ba appel ekota na kati ya entreprise na yo ndenge bato mosusu bamonaka. Tolanda film na biso awa. Bana basi bango wana babandaki kokatisa mai, zamba ya maléfique. Bango bazokende kaka, nano bakomi te. Eske bakokoma? Tokotikala koyeba yango na kati ya film na biso. Tolanda ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Abi boya boya, ye wana azobenga bango malembe malembe. Balobi contacter l'homme sans limite, le prophète de toutes les nations, Kamale Kalambai Noël, l'homme sans limite. Mpona ba problème na yo, yaka mardi, jeudi na dimanche à partir ya 5 heures ti 8 heures. Mosali ya Nzambe ayamba yo, adiagnostiquer mpo na yo, aprophétiser mpo na yo, omona mpe loboko ya Nzambe na nguya, omona mpe loboko ya Nzambe na nzela ya mosali ya Nzambe, le prophète de toutes les nations, Kamale Kalambai Noël. Moto nyonso aza na besoin aya na église Deli, ezwami na Kimbangu 1 sur 34 rue numéro 30 na commune ya Kalamu. Soit obengi numero oyo ya mosali ya Nzambe. Mosali ya Nzambe ayambaka moto nyonso na facilité. Ye ayambaka na ye moto nyonso. Ye ezalaka na bate o leka boye, leka boye te. Mosali ya Nzambe ayambaka moto nyonso na facilité. Ezewe, bitumba ezobanda sikoyo. Ye alobi ezemo, bitumba ezobanda sikoyo. Ye ake wapi yango? Tolanda film na biso. Ezemo mpe ye yo alobi akotika te. Ye mpe azosala kaka ba incantation na ye. Alobi akotika te. Ezemo aza na nguya, mais ezemo, mpo na nini yo obundisi kaka mama yango te, otindi bana bato na kati ya zamba? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Napesi bino mbote, banzambe ya bakoko, boye bolamu. Seke banzambe ya bakoko baye abi bozala wana bino nyonso. Napesi bino mbote, banzambe ya bakoko na biso, boyei bolamu na kati ya temple na bino. Seke bango ndenge babundeli ye, alobi apesi bango mbote. Film oyo eza tellement kitoko. Nini ekosalema na kati ya film na biso, bana ya mokili mobimba? Trésor Lisungila, mwana ya mama Fora, azosepelisa bino partout. Bafani na nga nyonso, napesi bino bambote ya monde entier, ya Afrique, ya Europe, Asie, Océanie, parce que balobi film oyo bato batalaka yango ntina YouTube, batala yango na ba pays ebele misusu, batindela yanga ba capture ndenge bazolanda yango na YouTube na ba pays nyonso. Ezalaka quand même bien. Trésor Lisungila aza wana, akobanda kosepelisa bino, kosalela bino ka ba film ya kitoko, parce que bino mpe bosepelaka na bandako na bino. Ngai mpe nakobanda kosalaka ba recherche ya ba film ya kitoko, ba film éducatif, mpo motu na motu azwaka un place na kati. Napesi bambote na ngai epai ya ye moko, mama Judith Fatuma. Azwa bambote bisika ozolanda ngai. Banzambe, kala te, bakorépondre biso. Awa ezemo ye wana azoya mbangu na kati ya village. Eske na mama wana mpe azwe? Banzambe barépondre biso. Nalobi banzambe barépondre biso. Nini ekosalema na kati ya film na biso awa? Ye azoloba banzambe barépondre. Eske banzambe barépondre na nini yango? Bango déjà bakomi na place yango. Tolanda awa, ye wana azoyaka malembe malembe. Nini ekosalema? Ezemo ye wana, miso ya banzambe azoya feti. Tolanda eze oyo, ye mpe oyo azoya awa. Eske bakokutana to bakokutana te? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Ezemo veut dire, tolanda ezemo, nini ekosalema na kati ya film na biso? Ye asekaki, eze wainye. Tolanda. Yo ozala kaka wana, na makolo na yo otambolaka mbangu mbangu. Naza na besoin ya kosala yo mabe te. Tala, eske yo okanisi ke olongi? Nini ekosalema? Tala, yo okoki kokóma na suka, pardon, yo olingi okóma na suka kala te, kala te. Banzambe bakosilisa kala te. Ntango bango bazozonga na matiti wana, makambo nyonso ekosila. Tala, yo oza sûr ke yo okolonga ngai, mais bitumba oyo ozoluka ezoya nde lisusu. Ha, tolanda nde kosala. Tala, nalongaki bitumba wana. Eske nalongaki déjà? Ye asekaki, ezemo. Tolanda. Tala, yo oza na besoin oyeba ngai, mais oza moto oyo kocomprendre oyo ngai nazozala te. Tala, nayebi oyo nyonso osalaki ngai eza kaka mpona buzoba, eza pamba te. Eze wanye. Tala, oyebi ke ngai naza misu ya banzambe mpe nazalaka moto oyo napesaka message ya malamu na, na palais royal. Oyebi? Ezemo, tala, eza na eloko moko te oyo ozomeka awa. Ngai natie ba malediction ebele na kati ya village oyo. Makambo oyo yo ozosala, ngai na, na, na ke voyage ti na 7e heure mpe nakei na kati ya zamba ya maléfique epi nazonga, naza moto ya kosakana na ngai te. Ha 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 ha. Est-ce que oza surprise na, oza surpris na makambo oyo nazolobela yo? Ezemo, tolanda. Tala, soki ngai naza awa, nazomona ke yo okoki kolonga nga jamais. Nazo assurer yo ke makambo nyonso oyo ozosala ekosimba te, mpe makambo nyonso ekóma na royaume oyo makambo ekozala malamu te. Mpe nayebi ke bato oyo otindi, mwana na ngai aza na kati, kasi na miniti oyo baza deja bawei. Tala, oyebi ke makambo nyonso oyo yo oye koluka eza deja bitumba monene. Ezemo ho ho ho, vedi ye asakaneli, abi ke omoni bato otindaki bango, nazolimbisa bango parce que mwana na ngai aza na kati. Soki ezalaki bongo te, kasi Herode bakufaki. Ezemo atelemi, azoyokamela, atali ye na aseki. Ye asekaki. Nini ekosalema na kati ya film Ezewa ye, hein? Tolanda. Tala, okoki kolobaloba vraiment, eh, makambo nyonso ozoloba wana na bozoba, mais okoki kondima ke nyonso oyo pouvoir yo oza nango kala te ezosimba. Zala malamu, okomona makambo ekokomela na nsima. Ee, Ezewe ye akendaki nzela na ye, ye mpe ake nzela na ye. Nini ekosalema? Bango mpe na kati ya zamba, bino moko bozomona ndenge film na biso ezokende. Zamba yango wana, bango mpe bazoyaka kaka malembe malembe. Bakomi wapi yango? Azoluka nini yango juste? Bango wana mbangu na mbangu pema zamba ya maléfique yango oyo. Azwaki lisusu maki mosusu, apasolaki, azwaki maki mosusu adesi, hein? Mpo na nini so opasoli, eh, banzambe baza na biso, hein? Eh, nde yango alobi tovanda awa, topema mwa ndambo. Nini ekosalema? Alobi banzambe baza na biso, tovanda awa, topema mwa ndambo, eh, tovanda. Tala, mpona nini ifale tokende kaka mbala moko? Ndenge nini yango ifale tokende ti kuna? Ah ah, bientôt, eh, tozo découvrir déjà makambo wana nyonso, eh, eza na malamu. Tala, il faut tozala na kimia. Biso tokozonga, toza en vie, oyoki, hein? Tala, banzambe baza na kote na biso, tokokóma mpe tokozwa yango. Oza na raison, tokokóma mpe tokozwa eloko wana. Tokende kasi, tokende. E awa ye alobi tokende, ndenge boboyi topema, tokende kasi. Banzambe baza na biso, baotika biso te. Boya mibali babi tokopema te, tokende parce que toza na besoin, pardon, toza na besoin, toke kozwa eloko toza nango besoin. Tala, naye koyebisa yo ke, eh, nyonso oyo ezokóma na kati ya royaume oyo eza mpo na yo, oyebi yango. Tala, oza na complice na eloko moko, et puis atindi mwana na ngai na kati ya zamba ya maléfique. Tala, ngai mpe natindi mwana na ngai, eh, naza vraiment, naza vraiment, naza vraiment, naza vraiment prête te ya kocomprendre oyo ozoloba. Tala, ngai mwana na ngai mpe atindi mwana na ngai mpe ake. Toke biso nyonso, toza na besoin ya kimia na kati ya village oyo. E nini ekosalema? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Tala, ozoloba vraiment makambo na esengo nyonso ndenge ozoloba, mais makambo oyo ekoki kokomela yo mpasi na nsima. Bakorécupérer eloko oyo bake koluka te, bakoréussir yango mpe te, oyoki? Bakoya nango te na kati ya royaume oyo. Ezemo aza na mayele ebele oyo asaleli mpe na kokende kokende mpi tosala mayele moko mpona komema matiti wana awa. Naza na confiance na ye. Tala, yoka, nayebisa yo eloko moko te ekomela bango, bakokende. Tala, komitungisa nono eloko moko te. Ezewei oyo nyonso azosala eza nango busoba. Ngai nayebi ke makambo nyonso ekozala bien mpe mwana na ngai akozonga malamu. Royaume oyo ekofuta na oyo nyonso, trahison nyonso oyo basali. Ezewei, sala nyonso okosala na bisala nyonso oyo okosala. Toza awa, tosi tomeseni deja na bamakambo mabe na yo. Nini ekosalema? N'importe quoi. En bana ya Kinshasa, film na biso troisième partie nango esukaki awa. Tokutani na fin nango. Bye bye. We hate you. My brother, be careful, 'cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, because release your mighty power. Oh, Chineke me. Hey, hey, ooh, my heavenly Father. Jay, Jay, Chukwu lekwa me. Ewo, ewo, ọ bụ otu a ka ụwa dị.